Mbote balandi ya Canal Congo Télévision, balandi ya Canal King Télévision, tokutana bino lelo mpona spécial plateau kobeta masolo ya mboka na biso République démocratique du Congo, masolo ya politique, masolo ya dialogue ezoyokama mingi na mboka na biso. Tomoni classe politique apparemment bazosembler kozala un peu divisé, bamosusu bazali pour, bamosusu contre, bamosusu baza na démarche mpona baréforme institutionnelle. Nyonso wana tokobeta masolo na kati ya émission ya mokolo na lelo. Kabila si akenda, mikombo ezotangama toujours, afandi na Kingakati. Qu'est-ce qui se passe? Est-ce que azotia blocage na action ya Félix Tshisekedi? Analyse wana tokosala yango na député national babengi John Mopondi, azali moponami ya territoire ya Kungu na province ya Sud-Ubangi, député national moponami ya PPRD, parti ya Joseph Kabila Kabange. Honorable John Mopondi, mbote. Mbote, ndeko Jean Médard. Oza mpe moko na basecrétaire nationaux, hein, ya PPRD, oui. Parti ya Joseph Kabila Kabange. Alors, émission ya lelo tokotourne yango na ndeko Zulu, boyebi malamu ya ndeko équipe nationale, ndeko ya Sembo ya Canal Kin Télévision. Ndeko Zulu, mbote. Mbote, Jean Médard Lioso, boni? Merci, merci beaucoup. Alors, honorable John Mopondi, namoni olati, ezoloba nini? Nini? Carte moko tie awa na Ah, mpona geste barrière, eza mpona geste barrière, ezali virus booster, eza mpona combattre pandémie, hein, coronavirus. Donc ndenge boza wana, donc epusana te. Donc tozo enseigner mpe bato, toza baleader d'opinion, il faut tolanda mibeko ya mboka et puis koaider mpe bandeko ke toéviter contagion ya maladie. Non, c'est pour tout le monde. D'ailleurs, eza mpona biso te, na parlement kutu bakaboli biso te, c'est pour tout le monde. Ezotekama na bapharmacie, mais ngai lokola naza mwa barelation na Poto, bandeko batindela ye ngai, baélecteur na ngai mosusu bavoyage: "Non papa, toza na posa no, puisque Kungu eza no na posa na yo, totindi biloko." Naza na paquet à peu près 50 pièces, naza nango na ndako. Merci beaucoup. Tobandaka wana makambo etali pandémie, gestion ya pandémie na mboka na biso. C'est quand même une question centrale ezoconcerne bacongolais, bapetit peuple, kaka bino bakonzi ya mboka te. Ça fait presque 4 mois bato bafandi na bandako, bauti bongo kolever état d'urgence sanitaire. Yo lokola moponami député national, mwa appréciation na yo na gestion ya pandémie oyo etrouble pratiquement monde entier eza nini? Bon, nakotouche vraiment mpona monde entier te, je vais parler précisément mpona pays. Nazoféliciter no bakonzi ya mboka mpona précaution bazwaki. Jean Médard, eloko moko nazoyebi soki la vie est précieuse, vie ya motu eza précieuse koleka nyonso. Du fait seulement que le président de la République azwaki makanisi ya kodécréter état d'urgence, accompagné bien sûr par son gouvernement qui est conduit par le doyen Ilunga Sylvestre, bamesure ezalaki prise mpo ke tofanda na bandako, tomibatela mpona bokono wana. Ndeko na ngai, nasepelaki mingi, nasepelaki puisque yango moni ke propagation esalemi mpenza makasi ya te, hein? Donc bato bakufi na maladie wana mingi te, puisque on avait eu le temps, l'autorité, je dis bien le président de la République, azwaki na souci ya mboka mpo ke baluka kozala, toluka nda kozwa nano baprécaution mpo ke bokono wana ekabwana, c'est quoi? Propagation. Eh, non, propagation lingala te, c'est-à-dire français te, mpo ke ekota partout te, epanzana te, epanzana te. Merci. Voilà, honorable, par rapport à Covid-19, il y a un problème qui s'est posé, c'est la gestion. Bagérer mbongo mabe, mais kotona tomoni bino ta bakolo, bino bato biso topesa bino mandat bolobela biso na niveau ya palais du peuple, otomoli mongongo te. Oyebi, qu'est-ce qui s'est passé? Ndeko Jules, merci mpona motuna. Nasepelaka mingi so nasolaka na Jean Médard parce que tosali formation côté moko. Je suis journaliste de formation, bien que naza député, nalingaka kose fier mingi na barumeur te. On est député, pas parce qu'il y a une rumeur ezocircule obanda koloba te. Gestion financière ya moment ya Covid oyo, toza na bapreuve te. Nalobi yango ke la vie humaine est sacrée et elle est aussi précieuse. Du fait seulement kaka ke baépargne, Nzambe asungi ke bato bakufi mingi te, mpo na ngai c'est beaucoup. Et le reste, on va voir. Soki tokoti na bapièce de conviction oyo elakisi ke gestion mpenza ezalaki bien te, ah, biso tokanga monoko te. Kinshasa, omoni baagent ya Covid, personnel bazalaki affecté. Mpona nini basali bagrève? Bongo batikala kofutama te, mais toyoki 27 millions emangi na trésor public. Non, ministère ya Santé, ndenge ekomi kosamba wana, tozoyoka bamonte eduti, tout ça. Oza ignorant te na makambo ezoleka. Grève esalemaki, eza ya solo, c'est-à-dire que impayement ezalaki, mais ezalaki dû à quoi? Retard ekoki kosalema ntango soki oza problème administratif, mais est ce que pour le moment impayement yango ezocontinue? Et d'ailleurs, naye mpenza mpenza mpona makambo wana te, naye mpona politique. Merci beaucoup. Merci. Malgré oye mpona politique, oza moponami ya peuple na banzi bana Kongo baotala yo. Lundi le 10, reprise ya bacours. Est ce que oza na contact na babase na yo kuna mpo na bamesure barrière, mpo bana bazozonga classe mokolo ya lundi le 10? Ngai, eloko nazokondane gouvernement ezali boye. Tout d'abord, nazo répondre na question na yo. Nazalaka na contact permanent na base na ngai. C'est pour cette raison oyo eza deuxième mandat na ngai, élu, d'ailleurs le mieux élu. Yali kokoma te. Te, le mieux élu. Nommé te. Te, nalobi le mieux élu. Naza deuxième te, troisième te, le mieux, c'est à dire que le premier deux fois na territoire ya Congo. E naza na contact permanent na base na ngai. Eloko nangi na condamne politique ya gouvernement na kotona na sasi oyo, baprovince oyo ezalaki touché te, il fallait bapesa bango chance basisa classe, bacontinue classe. Politique oyo ezalaki mpona solidarité, bien sûr, mais baconséquence ezali, puisque Kinshasa quand même mwa vie ezali, bakote mosusu social eza bien te, baétat ya bainfrastructure mpenza eza te. Na minute oyo, mwa 4 mois ya absence wana esali bien mingi te. Mais qu'à cela ne tienne, comme gouvernement azwi makanisi ya koreprendre, tozo appuyer gouvernement. Je connais bien le ministre ya EPST, c'est un guerrier, c'est un Ah oui, Elia Boende, d'ailleurs je le salue, Willy Bakonga, c'est un grand travailleur. Je pense que ça ira, ça ira. Alors, tokota makambo ya politique. Osepeli kocommuniquer sur yango, makambo etali principalement dialogue. Il y a presque deux, trois tendances se dégager déjà na kati ya opinion publique. Il y a un groupe de gens oyo bazo komilite, bamoni ke situation ezotambola te na mboka. Na parlement boza presque bloqué, makambo ezo évolue te. Gouvernement, solution mpona baproblème ya population ezomonana te. Kuna président soki azwi ordonnance lelo, toyoki kuna réaction ya FCC, toyoki kuna o aviole constitution, makambo pratiquement mbongo eza likolo, ainsi de suite. Babi, il faut dialogue esalema mpo baplanir badivergence, baplanifie makambo mpona 2023. Yo, député national John Mopondi, point de vue ezali? Jean Médard, nalingi na changer mwa ton. Nalingi na changer ton na ngai. Oyebi, nautaki kolanda discours, bon, mot ya chef de l'État à la nation na 60e anniversaire na biso ya indépendance. Alobaki makambo ebele ya kitoko, mais eza eloko moko na retenaki. Alobi soki moto akomi na age ya 60 ans, akomi mature, abandi koprépare nini? Relève. Po kozala na succès te soki oza na relève te. Oza comprendre? Il faut ozala un bon successeur mpo ozala na succès, n'est-ce pas? Ndeko na ngai Jean Médard, badialogue na kati ya mboka oyo, tokosala yango combien de fois? Combien de fois tokosalaka badialogue? Lelo bato batangelaka Kabila 18 ans na pouvoir. Est ce que oyebi ke 1 plus 4 ezalaki na kati? Combien de dialogue elandana na fin ya carrière to mpe na fin ya mandat, ntango Kabila asali alternance pacifique? Est ce que balobaka ke 1 plus 4 ezalaka? Bafingaka lelo Kabila. Est ce que dialogue wana tozosala eza na bénéfice ya nani? Bato baza na posa ya dialogue, baza bapatriote to baza bavatriote? Tala, totika baventure na mboka. Soki operdre na baélection, oyebi kaka ke non, tokosala, tocréer baincident, biloko moko lokuta lokuta, tokende na dialogue te. Dialogue ekozala te, dialogue ekozala te, dialogue ekozala te. Na kati ya CACH ya certains responsables bazosenga makambo ya dialogue. Bato mosusu ose ya FCC, na osite bakombo te, bayebani, bazosenga dialogue, baprendre courage na bango, membre ya FCC, bamosusu na kati ya Lamuka. Mais chacun peut-être baconcept nde ezodivise bino. Non, ngai je pense que soki bato nazomona bato ya FCC te, ekozala babrebis égaré ou perdu. Eza bato ya FCC te. Puisque je ne trouve pas l'importance ya dialogue pour le moment. Nga nazomona ke bato oyo bazokosa dialogue esalema eza bato baa na pouvoir te. Et puis nazoprofite koyebisa bandeko na ngai ya CACH, boyeba yango ke soki lelo bato bakoti na dialogue, bazwa uniquement mpona positionnement politique, bazwa mpo bazwa poste, bazwa mpona partage ya gâteau, bazwa mpo baaider chef de l'État te. Chef de l'État prône l'état état de droit. État de droit mpe eza korespecte constitution. Constitution elobi ke oyo aza na majorité akamba mboka. Constitution elobi ke oyo aza na majorité akoki mpe kocoaliser na bato baza na majorité. Yango esalemi. Sikoyo dialogue, ntina yango ezali na minute oyo, dialogue, nazoyebisa bino bandeko na ngai, ekosalemaka te, parce que oza député ou oza élu, oza chef du parti, oza na bato na nsima te, moyen okota na gouvernement eza te. Pour la précision, toza na Congo. Écoutez. Tout est possible na contexte ya mboka na biso. Nalobi tout est impossible. Les erreurs passées ekoaider biso mpona avenir. Jean Médard, nani afingaka lelo Kabila te? Mais soki lelo président Fatshi andimi kaka na dialogue, azofacilité bato na bakota, bango baza redevable te. Ngai nazalaki élu, véritablement élu. Fatshi, président na biso, azalaki mpe élu. Mais bato na bazoya na dialogue mpo asani, est ce que bakozala redevable devant population na 2023? Bakotala nde Fatshi na gouvernement, nde bakotala bango te. Dialogue ekosalema te. Dialogue ekosalema te. Tomoni un groupe de 13 personnalités politiques oyo bazali issu pratiquement na toute tendance politique toza nango na mboka na biso. Ba FCC baza na kati, ba CACH baza na kati, ba Lamuka baza na kati. Bazosala déjà baconsultation mpona oyo etali masolo. C'est vrai que bazoparler na cadre institutionnel, mpona baréforme institutionnelle et constitutionnelle. Est ce que lelo bakoki kotoucher constitution na biso, badisposition mosusu ya constitution, sans que classe politique badégage bagrande option? Bon, à travers tout d'abord on a félicité dialogue, na forum, n'importe quel sens bakopesa kombo. Na encouragé bango, baza libre, nous sommes en démocratie. Soki moto aza na makanisi malamu, bainitiative ya bien ya kosala, bacontinue, mais ezala en dehors ya bainstitution te. Lelo tokoki kofanda, tokoki kosala makambo tu, mais mpo ekoma une loi, il faut passer na parlement. Toboyi te, mais basala ba, comme baentreprendre badémarche na bango, ils sont libres. Nga mpe nde kopesa opinion na nga taki acteur politique, cela n'engage pas mon parti. Je suis un acteur politique et pas de moindre. Hein? Honorable, ozotuta tolo na ngai biso ke baosala dialogue. Mais nayoki parce yango. Que PPRD, bino déjà bopanzani panzani na batélévision ebele: oh, il y aura pas de dialogue, il y aura pas de dialogue. Na ngai bisa bino ke dialogue eza. PPRD wapi? PPRD ya bino. Ouais, je sais. PPRD aparti na ngai. Oui. Est ce que dialogue par rapport, soki dialogue ezali, na biso bino ke baosala. Mais eza na cadre moko institutionnel. So dialogue tokosala, toboya te. Delly Sesanga alobaki yango bien. Ah. 13 personnalités politiques et mpe ya société civile, ntango chef de l'État yambi bango mpona likambo etali réforme électorale, sorti de l'audience na seta oyo, alobi ke eza dialogue te, eza partage ya pouvoir te, eza nde likambo ya réforme électorale. Où est le problème, honorable? Non, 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 ngai nayi mpona makambo ya Delly Sesanga te. Natangi kombo. Boinvite nga mpona makambo ya Delly Sesanga? Natangi kombo. Non, c'est un frère que je respecte beaucoup. Na vraiment na koremettre à cause te baqualité na ye. Il est connu, c'est un homme intelligent. Na ye mpo na ye te. Soki obenganga makambo na ngai na ya te. Eloko nini ezokopesa ezo pasi? Pasi. Ah. C'est quoi? C'est le concept de dialogue? C'est-à-dire que problème ezali ke nayebisi bino ke baerreur passé ekopesa biso mayele mpo na avenir. Ozo comprendre, Jean Médard? Tozalaki na 1 plus 4, toye na, c'est quoi, il y a eu une conférence tosalaki dernièrement na Concertation. Concertation, toke na makambo ya Cenco. Est ce que cela a profité na peuple congolais? Ce sont les individus qui ont bénéficié, ils ont été positionnés. Est ce que lelo oyo ntango bafingaka Kabila, est ce que balobelaka bato wana? Nga nayetaki élu du peuple, puisque ndenge naza, mandat na nga eza mandat local te to mpe territorial te, je suis député national. Et puis Fatshi, comme mon président, il est le président de la République, nazoyebisa ye ke makambo ya dialogue bazokosa bato, bazwa na baélection te, bato baza mal positionné, bazoyinikimaka mpona partage ya gâteau. Mais cette fois-ci ekosalema te. Honorable, est ce que le pays va bien ou bien le pays va mal? Bon, nalingi réponse ya mokuse. Le pays va bien, mpo nazomona mabe kote ezali te. Mabe kote yali te. Dollar oyebi to ekomi Mais nazo courant eza te, courant eza te, chômage. Bino FCC na CACH boza koswana, vous avez bloqué tout un pays, ozobaki le pays va bien? Mais nazo comprendre te. Oyebi, ndeko na ngai Jules, na mboka nini mwa bacompréhension ezangaka? Oyo ya bino eleki. Lokola netanga. À tout moment il faut boregarder kaka chef de l'État. To regarde chef, oyebi ta nayebisa yo, ngai naza ministre na PPRD. Et je suis conduit par le Premier ministre epa na biso Emmanuel Ramadan Shadary. Tokotaka ba reunion na biso ya PPRD tant que secrétaire national, natikala jamais koyoka mokolo moko bayebisa biso ke non, botia biloko moko mpona compliquer mokonzi ya mboka. Balobaka ke notre dénominateur commun, c'est le Congo. Et le président de la République doit savoir qu'il a le soutien ya FCC, commençant par notre autorité morale. Te, boti kojouer na hypocrisie. Te, hypocrisie moko eza On ne te. peut pas nous intimider. Nabengaki ye me mpona osa hypocrisie. C'est vous, le FCC, le PPRD. Kotia Fatshi bakal. Olingi lokola bino boéchouaki pendant 18 ans, Fatshi mpe a échoué mpona ba 37 ans ya pouvoir yango. Botala, totiaki wana peuple baponaki ye, on n'a pas joué, akoka ne makambo te. Ndeko Zulu, yo ozo bato échoué par rapport à quoi? Nayebi so eloko moko. Est ce que oyebake le Congo d'abord, c'est un État? Le Congo kaka oyo, le président est venu, alternance esalemi sans un gouvernement. Nous avons vu les choses marcher sans premier ministre. C'est-à-dire que Kabila avait laissé un État touché par rapport. Ozo comprendre, ozomona ke toza État. Kabila atiki mboka oyo likolo, toéchouer te. Nayebi so nano. Est ce que oyebaka lelo pourquoi Kabila azwa problème na bamindele? Il y a combien de pays africains lelo baprésident bazocontinue ti lelo? Mais pourquoi président Kabila a eu le problème? C'est avec les Occidentaux, c'est le nationalisme. Lelo outil oyo Kabila atiki pour ke ebenda badevise na mboka eza même balie na biso, bayebaka yango te. Et quand on passe à la télé kaka mpona kodiaboliser Kabila, kofinga Kabila, bazoyeba te so Kabila lelo alongwa na pouvoir, il y a une cause. Nakoloba yango te, boya bajournaliste, boyebi yango. Te, toyebi te. Asala deux mandats. Bongo combien de présidents africains baza, combien de présidents africains lelo baviola baconstitution? Ce qui a fait que Kabila alongola pouvoir, c'est d'abord le nationalisme. Il pouvait brader. C'est la pression. Non, ce n'est pas la pression. Vous devez, nationalisme. Nous devons nous souvenir, en 1888, ces pays, la RDC, yoyebi yango, vous et moi, nous connaissons la réalité. Mboka oyo, nakoloba yango te. Alors, lelo mpona yo? Nabeta bino eloko mosusu. Vous croyez que Bemba a été arrêté par le Congolais? Ndeko nanga Jean Pierre Bemba, puisque c'est mon frère, il a été arrêté par le Congolais? Ezali bacongolais te, ce sont les Occidentaux. Mboka olingalinga te, baza na même mise. Kabila soki alongola pouvoir, Il y avait complicité des Congolais. Non, complicité moko ezalaki te, complicité ezalaki te. Soki Kabila, yoka jamais da, soki Kabila alongwa na pouvoir, boyeba yango ke pression wana eza parce que alingaki atikela bacongolais utile oyo ekobenga badevise na mboka. E yango etikali. Nazosenga na Fatshi acontinue na nzela wana, puisque avenir na biso ekozala bien par rapport na outil wana. Même balie na biso INC, tozala INC na UDPS, CACH en général, balobelaka yango te. Or outil wana ekosengaka devise ya na mboka. Kabila atika paye par terre te. Si atikaki dollar na 16 000, soki 16 000 francs congolais, mpona yo c'est ça, c'était bien? Outil atikeli biso, outil atikeli biso, parce mais nalobi, on ne voit rien. Nalobi, nayebisi bino awa ke sans premier ministre, sans un gouvernement, nous avons vu comment le pays marchait. Tomonaki ndenge nini. Ça évolue. Avec le gouvernement. Ça, ça évolue. Nalobi, là où il y a déjà baimperfection, ezangaka te. Nous sommes encore, non, tozali 2 ans te, ekokenda. Nga nazopesa so Fatshi chance, il a encore le temps. Ntango mosusu na troisième année koleka bien. Alors, ndeko Kondi, na rappelé ozali député national réélu ya territoire ya Kungu Obongi. Ntango olobi ke tout va bien, oki mosusu mwa malili nabi. Est ce que kozwa problème te même na environnement na yo, place ozalaka? So okele lelo na Kungu, entreprise combien Kabila atika? Na Sud Ubangi, province na atika combien d'entreprise? Oyo souvenir kozalaka même Kabila atika biso quelque chose. Lelo mboka ezokende wapi? Tokende, yo olobi ke ça va? Jean Médard, te, des grèves partout, on tourne autour. Jean Médard, il faut koyokanga bien, parce que bino na Assemblée nationale bosengi 2000 $ babakisa bino, parce que bino bozofutama malamu. C'est ça, ça marche bien. Jean Médard, Jean Médard, nayebi so eloko moko. Nalobi te que tout va bien. Ozo comprendre, Kabila aza su na gestion ya mboka te, il a fait son temps. Nous avons un président de la République qui a sa vision. Soki nazo parler si Kabila plus, parce que naza député ya Kabila. Vous êtes député national, donc vous parlez, et puis mais de sa famille politique. Ozo comprendre, Kabila ayaki, il a fait son temps et nous sommes là. Atiki bapreuve. Jean Médard, lelo oyo yo Jean Médard bokoma kofinga président même sortant Kabila. Bato baleka na émission no te. Boyamba bato bazofinga Kabila te. Bazofinga, on a traité de n'importe qui na kati ya mboka. Est ce que na bapays africain biloko esalemaka? La première des choses, Kabila ntango afandi awa, toyebi ke moto akoki koréussir na tout te, mais réunification, la paix, du fait seulement ya komema biso na alternance pacifique. Écoutez, écoutez d'abord, mpo olobeli Kabila a organisé l'élection. Kabila a marqué son temps, il a marqué son époque, il est indispensable lelo na politique ya Congo. Même si les gens veulent toujours le diaboliser, yeba ke Kabila aza indispensable na politique ya Congo. Yo moko lobi akei. E nalingi naloba, otangi finalement olobi makambo. Akei ou Kabila aza toujours? Kabila akei. Parce que chaque jour akei, akei, aza président te, mais c'est un acteur politique actif et indispensable na Congo. Olobi makambo ya Congo, il est vrai ke na Congo makambo mingi emonana te, mais je sais, secteur moko ya éducation, quand même Congo eza na évolution makasi na secteur éducation. Congo eza na évolution. Bocréer baécole. Eza école. Bazofutama ni chaque Je vous dis, là où il y a beaucoup d'antennes CECOP sous-division na Congo, s'ils disent au moins 9 personnes baza payer, ça dit que c'est quand même à féliciter. Honorable. C'est à féliciter, n'est-ce pas? Oh, te. Na tuni yo jamais. Honorable, ntango nini na République démocratique du Congo tokoparler développement? C'est comme si na mboka na biso, c'est plus les individus. Nalobi développement ezoya. Tomoni ngai naye kosala développement ezoya. Développement, ngai naye kosala culte d'homme te, parce que bopose nga question concernant Ozotanga Kabila tout moment, ezolakisa eza tia lelo. Idole na yo. Non, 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 ngai, est ce que boyebi ke naza na double casquette? Je suis aussi pasteur. Mais toyambi na casquette na député. Ozo comprendre te? Akoki kozala idole na nga te. L'idolâtrie, ce n'est pas bien. Ozo comprendre? Il, c'est un modèle, c'est un modèle mpo na nga na politique. Aza nde modèle, nakozala idole na nga te. Pourquoi je le dis? C'est un être humain, akozala bafaiblesse na ye, mais c'est côté positif nde place nga nazwa. Jamais dana biso eloko moko. Botlanda nga bien na politique to mpe na vie ya bomoto. Moto ezaka kolata bilamba te, olei te, le moral. Soki moral ya moto eza calme te, okozala mpe en bonne santé te. Pourquoi je dis? J'ai trouvé en cet homme beaucoup de qualités. Tokolobela Kabila. Motuli ngai. Non, non, non. Olobi ke awa naza idole na ngai, yango nalinga répondre. Na trouvé baqualité mpa na ye. Oyebi ke Jean Médard, moto lokola nga John Mopondibu, élu ya Kungu, soki nazalaki moto aza na esprit ya tribalisme, nalinga nalanda ndeko na nga Jean Pierre Bemba. Oyebi yango, c'est un grand leader. Bemba na Kongo aza leader, mais pourquoi nalanda Kabila? Naboteke Bemba aza na baqualité, mais esprit na ngai na Kabila nde ebala na yango. Naza epai ya Kabila et puis nakotikala kotrahir te ndenge bato mosusu ke lelo soki olingi okende kokuta na Fatshi, il faut koma traître. Ngai traître te, je suis kabiliste. Et puis nazoyebisa mokonzi ya mboka, tous les bato oyo baosala bajalelo kofinga Kabila, ce sont des farceurs. Bato batravaille naye, bayibi mbongo, bazwa mbongo na canal peut-être ya Kabila. Lelo mpo babomba mbongo na bango, fo banofinga Kabila. Wana eza esprit mabe, les opportunistes na politique. Batravaille na Kabila, bayiba mbongo na période ya Kabila. Te. Lelo bazolinga couverture. Nalobi bayiba. Bayibaki mbongo na période bazalaki na Kabila. Te, nalobi ke bato bazwa mbongo. Soki ozali moto osala na l'État, kozala ministre ezalaka koyiba te. Baavantage ezalaka na mosala osala. Mais pourquoi lelo bazalaka derrière le pouvoir? Constance eza te. Na comprendre kolingo répondre na question. Répondre na question na ngai te. Ya nini, ndeko? Question nini? Naloba yango, eza question. Quand est-ce que tokosolola développement na RDC au lieu de pas Nalobi, ndeko na ngai, ndeko na ngai, nayebisi bino quelques lignes, de grandes lignes oyo nayebisi bino en ce qui concerne le pays. Ozo comprendre? Développement yango tozosala te. Lelo toza toujours débat makambo ya violation ya constitution o nomination. Cour constitutionnelle. Blocage. On tourne autour de la tout ça, mais quand est-ce que le peuple va se société ezokota na mboka, société telle ezokota na misala, quand est-ce que tokobeta solo wana? Mais industrie. Apparemment ezo arranger bino bato ya FCC toza na situation wana, parce que olingi Fatshi. Non, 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 Fatshi aza allié privilégié na biso. Tokoki kolinga jamais à échouer. Wana eza maloba. Mais na maloba mpo na nini? Je pense bino boza na batendance mabe. Non, non, bokoza te. Bato moko c'est-à-dire batindaki bino mpo ke les journalistes congolais un mo baza mpe na badouble. Nalobi boye, Fatshi aye, tozomona comment il est en train de se battre. Ozo comprendre? Abandi, aye kobakisa un plus na gratuité de l'enseignement. C'est à féliciter, n'est-ce pas? Oyo Kabila abandaka, ye mpe aye sikoyo acontinue na yango, acontinue. Mais bolobi développement te, mais est ce que eza développement te? Alors, qu'est-ce qui fait qu'aujourd'hui, là, c'est tout approfondi développement wana, wana eza innovation, peut-être une réforme, oui, tout ça va appliquer, c'est la constitution des obligés ndenge wana, bien que pendant les années passées, on a peut-être appliqué totalement te. C'est encouragé quand même na actif ya Fatshi, mais makambo tozoloba eza lelo ke il fallait tolamuka. Chômage eza makasi na mboka, mpasi ezali lelo. Covid esalemi, bato bazosala baplan après Covid, qu'est-ce qu'il faut faire mpona misala, mpona baactivité ezonga na mboka. Mais biso tozotourne kaka autour ya constitution baviolé. O Fatshi anomaki ba o officier. Nani, bajuge. Bajuge. Au contreseing. Biso te, au contreseing ya premier ministre, o balongoli Tunda bakase ndepa, alobi soki nini. Oh, donc débat tout autour na yango. Omoni? Tozofanse te, ezo interpellé o nini? Eloko wana ezo interpellé nga ezali immaturité ya peuple congolais, puisque c'est que, excusez, bolobaka ke nosa culte. Donc président Kabila, le président sortant, na notre président actuel, bauti kosala ezolekela même bavieux ya ba 1800. Yango moni, mpo ke eloko wana esimba te, bazotiaka songisongi, songisongi. Bato oyo bazolinga, baza derrière dialogue, bakosepelaka jamais, alors jamais ke coalition wana ekenda. Nde yango ozomona ke bino bapanzi sango, bato baza mal intentionné, oyo nabengi bango bavatriote, bazolinga kaka koyebisa bato ke ça ne va pas, ça ne va pas. Papa, batongaka ndako na mokolo moko te. Même France na baÉtats-Unis tozo envier lelo, ils ont eu le temps, ils ont eu le temps. Tomonaka basaut de mouton te, tomoni yango te, c'est du nouveau. Oui, esila te. Ezosila. Honorable, esila mokoni. Ekosila. Ah, honorable, est-ce que dans un pays sérieux, FCC CACH coalition, bokokiti na balabala mpo bomarché, bino bwana pouvoir, dans un pays sérieux? Nayebisi bino ke c'est une première expérience na génération na biso. Expérience wana ezali ke deux côtés eza na bato oyo mwa baincompréhension ezali, mais la voie autorisée, là où il y a la démocratie, eza marche te. Soki biso bato ya FCC mwa mabe ezali, bato ya CACH babimi. Ntango biso tomoni mpe ke bato ya CACH mwa mabe ezali, biso mpe ya biso tobimi. Namoni mabe eza te. Est ce que bolingi bitumba mpe bolingi tomanifeste na bamarche? Oyebi ke na 2023 bokabola bila bino na Fatshi, parce que bino mibale bodirige. Ye aza na présidence, bino boya na primature, boya lisusu na Sénat, na Assemblée nationale. Oyebi ke bokabola bilan? Oyebi, na Congo awa, na Afrique mingimingi, batalaka président de la République. Est ce bafingaka Matata awa? Yoka, basi bafinga Matata. Est ce que bafingaka Matata awa? Natuni yo, Jean Médard, est ce que bafingaka Matata awa? Bafingaka Mozito? Bafingaka kaka Kabila. Fatshi nde bakofinga, eza normal, po bacongolais bayebaka wana te. Bakongo bayebaka ke c'est le président de la République qui est le patron de tout. Ozo comprendre? Ezo réconforte bino opposition wana? Ezo réconforte biso te. Yango wana tozo interpellé bato ya CACH. Ngai, eza parti na ngai te, c'est moi moponde. Ngai. Ngai naza député, naza député. Nazotaka ke bokeba na bato bazokosa bino na makambo ya dialogue, mpo bato bazwa na dialogue, bazwa mpo basoutenir mokonzi ya mboka te, bazwaka mpona positionnement, bazwa poste, partage du pouvoir. Peuple congolais, bofungola miso. Bandeko ya UDPS, UNC, bofungola miso. Dialogue eza mpona bavatriote. Ok, okorépondre ndenge nini mpona bato bazoloba ke bino FCC bomoni mpe peut-être ali oyo ndeko ali na bino Fatshi abandaki na mandat na ye ezalaki apparemment mwa malamu, peut-être ke akoki koganye yo mingi liboso ya opinion, et que stratégiquement bozo kotiela ye babâton dans les roues, hein? Bozotia ye bapiège. Soki alingi atouche kuna, botie piège, botia piège, parce que elobi na ndele bokopa 2023 boba non, biso te, eza nde Fatshi moto agéraki mboka. Jean Meda, omoni, nayebi koza journaliste, oza journaliste ya politique extérieure, vous avez une expérience acquise. D'ailleurs, nafesaka bino na ndeko Zulu. Le chef de l'État, c'est lui le garant ya bon fonctionnement ya bainstitution ya mboka, c'est lui le patron. Nani akotiela calme? Po biloko bino bolobaka, bozo désorienté opinion. Mokonzi ya mboka, ndenge nga naza, soki nangi nakoma ata mandataire ou bien nakoma ministre sans signature, nde nakoleka te, nde nakotiela. Balobi amemi état de droit. Bino omoni allure oyo justice esala mosala, bolinga bobimisa déjà baproposition ya Minaku kuna na Assemblée nationale. Esimbi te te. Kobloquer action ya bazuzi. Nazo comprendre yo C'est te. un exemple moko napesi, nakotanga ata misato, Est-ce que mitano. justice oyo toza nango lelo na mboka, nana asala réforme nango? Oza journaliste, nana asala réforme nango? Réforme esilaka te, bakenda nango progressivement, hein. Mais Babandi sikoyo quelque part te, en réforme nalobi toujours parce que justice oyo il y a toujours ozoloba des lelo, couacs. Même constitution toza nango lelo, nana asala yango? Nano nana initie yango? Nano eza Kabila te. Eza bacongolais. Oui, toka na référendum, mais il y a toujours un leader, leader. Esalami à l'époque oyo azalaki koyangela mboka. Ozo comprendre? Pour vous dire que toza wana mpona kotia bakali mpona mokonzi ya mboka. Donc eza lokuta, badéclaration oyo bato ya CACH bazoloba polele, Non, eza eloko koboma te. peut-être baza na argument Bacadre te. les responsable ya CACH Nayebi bazoloba te, nayebi polele. te, natika koyoka yango te. Mais soki bazoloba bongo, baza na lokuta. Eza lokola bazoremettre à cause pouvoir ya mokonzi ya mboka. Ozo comprendre? Moto lokola ngai, soki nabimi lelo, naza na qualité ya kocritiquer action ya chef de l'État, nakosala en tant que député, mais il faut nazala un homme respectueux. Qu'est-ce qui fait que boyokana te entre FCC, CACH? Badéclaration ekomi kaka kaka na baetando Te, eke tozoyokana. Bamanifestation tokoki kuna mpe perdre bio, plus question na dictature, hein, na marche na bino bakoma biloko moko ndenge non à la dictature. Élection Hein? 2023, pas de Pas report. question, pas de report. Qu'est-ce qui vous fait dire na babiloko ya ndenge wana? Babosani ke, babosani ke mpona bakisa, babosani ke le président de la République reste en fonction jusqu'à l'installation du président élu. Eloko nini? Ezalaka phrase na bango, Mais article na nazo bango. comprendre te pourquoi toza pressé na eloko wana. S'il va rester en fonction jusqu'à l'installation, il y a quoi? Il y a un anguille sous roche, mais Pourquoi bozo prévenir? Pourquoi Pas question na toza prévenir pour la Pourquoi bokemaka élection? Pressé na eloko wana? Te, bino mpe perde, bozo prévenir. Exception so olobi yango. Bolobi yango. Olobi yango. Bolobi yango. Na aloba yango. Déclaration ya FCC. Déclaration FCC. FCC alobi polele, FCC alobi polele, alobi ke Pas de report. Pas question ya report élection, pas question de dia masolo. Allez-y. Olingota fluide na ngai, nazoyebisa yo, tout membre ya CACH oyo alekaka na télévision to mpe ya FCC aleki na télévision, je parle d'abord CACH, oyo azofinga Kabila ou bazoba mabe mpo na Kabila ou bien bato ya FCC, c'est-à-dire que azorespecte autorité morale na bango. Soki yo cadre ya CACH ozoloba ke pourquoi mokonzi asignaki accord, tozala na partenariat to mpe tocoaliser na FCC, c'était une erreur, c'est-à-dire que ozopesa autorité morale na bino faute. Jean Médard, nous avions l'armée, on avait la police et les services de sécurité. Vous comprenez? Kabila avait toute possibilité à respecter vérité de l'élection, à imposer candidat. Vous comprenez? Il avait toute capacité. Mais amoni que pour intérêt pays, il faut na respecter vérité de l'élection. Candidat wana aleki. Fatshi aleki. Volonté ya Kabila nde ezosala. Volonté Kabila ezosala. Non, ozo comprendre nga te. Ah, il avait l'armée, il avait les services de sécurité. Tomoni yango. Obosani qui avait une pression populaire. Non, non, non. Là, là, nous obosani yango. La pression populaire na Cameroun eza te. Na Cameroun eza te. Na bamboka mosusu Afrique eza te. Pour vous dire que Kabila est de bonne foi. Ozo comprendre? Ntango ye arespecte baélection, vérité des urnes, ayokani na ndeko ne Fatshi, balobi ke tosala alliance, tocoaliser. Sikoyo yo moto ya CACH ozokende, ozofinga, ozobake non, tosala erreur, c'est-à-dire kozo remettre en cause mokonzi. Eza lokola ngai naleka lelo na bake non, président Kabila, mpo na nini il fallait respecter vérité ya baurne te? Eza ko nazo respecter mokonzi na ngai te. Pardon, jamais da babi tokomi na suka, mais na question mwa moke nakobosana. Honorable, mpo ani bozokotela bonika Ronsard Malonda, bino FCC PPRD? Ronsard Malonda eza na Ronsard Ah. Aza membre ya FCC? Oyebi ete? Oyebi ete? Peut-être kombo Ronsard nazoyeba ete amuta ya parti nini. Société civile, mais proche. Aza actuel secrétaire exécutif ya nani? Ya CENI. Bolingi bokumisa. Président CENI. Oyebi, Jean Médard, olobi bien makambo ya CENI. Malonda koma moto ya CENI, moto ya FCC. Et puis ozomona bato Tokende na baélection. Badéclaration. Badéclaration na bino. Yoka nano, tokende na baélection. Malonda ou rien. Il y a beaucoup de gens qui disent n'importe quoi. Oh, élection banomaka bato. Jamais d'art. Tokende élection, bakoyeba nde banomaka bato. Na 2018, on a nommé. Débat mosusu eza. Banoma na Na 2018, on a nommé. Banome lokwa nani? Ouais, élection. Tanga député banoma. Te, naboyi ba droit de réponse ou implication de machin. Ndeko- Mais il y a eu des députés nommés. Ndeko Gilles- Soki yo gagnaki. Ndeko Mais il y a eu des députés Ndeko nommés. Gilles, nazoyebisa yo. Les bastions de l'opposition comme Kungu, Sudubangi, chez Jean-Pierre Bemba, leader. Moponde baki nommé kuna. Mais oza moto ya pouvoir, c'est normal. Ah, Oza c'est bato- normal. Banommé ngai. Oza bato- Tolobi te On ke- ne dit pas ça, mais Banommé Mais il y a eu des députés nommés. Bastion de l'opposition. Voilà, Et ça puis peut continuer deux l'émission. fois. Ça peut continuer. Le mieux oli. Tozosilisa Ta émission. mon frère, bozokosana na baélection. Tozosilisa Soki banomaka bato, tomi préparé tokende élection na 2023. Tozosilisa Bongo émission. banome tout le monde. Tozosilisa émission. Oyo tochite peut-être na wana makambo etali dialogue, parce que wana place olingaki peut-être communiquer mingi yango wana. Mais Assemblée nationale, parce que ozoboya makambo ya dialogue, mais tozoyoka na ngambo ya bali na bino, bazo insiste mingi, bazobakende na Assemblée nationale, c'est pratiquement impossible lelo pour que président asala réforme na gouvernement. Mpe nde boza wana, atako boza bolobi no président ya mokonzi, mais c'est difficile soki baintérêt na bino ya kinga kati epasse te. Nde bato bazoloba, tozoreleyeka baoption ya bato. Est ce que lelo soki président option, par exemple, bazo envisager ke bano tosala baélection anticipée, bato basolola, tosala baélection mpo configuration changement moke, ezolobela bino nini ntango ozolanda yo lokola député? Tosala nini? Sala baélection peut-être anticipée, parce que contexte ya parlement eza malamu te, même na baassemblée provinciale ezolobama mingi na balie na bino. Oyebi, wana eza bato ya bato. Et d'ailleurs, c'est la réforme oyo ya Lamuka, oyo ndeko Martin Fayulu mpe asengaki depuis na plan de sortie ya crise. Alobaki que il faut aza derrière makambo wana. Te, nalobi notamment ye. Maintenant naye kocomprendre. Je cité Cash na cité. Oza bajournaliste mpe proche na Lamuka. Non, non, nous sommes des journalistes. Ne nous accusez pas, la télévision. Oza proche na Lamuka. Toza bajournaliste. Naye kocomprendre Cash, boyoki. Tozorelayer Bato baza tozorelayer ba point de vue des uns et des autres. Martin Fayulu, nazo devoir respect mingi. Na commencer par citer par Cash d'abord, ye moko. Fayulu, nayebi ye, c'est un vieux, nayebi ye, toyebani bien, je lui dois du respect. L'élection, c'est ça, ami préparé pour 2023. Cash bazoloba keno il faut ba UDPS, particulièrement UDPS, azoloba ke contexte wana préparé 2023 etikali mosika te. Président ye moko amenasaka bino, amenasaka lors de l'une de ses visites to mpe l'un de ses voyages à l'étranger, alobaki ke soki bozocontinue kotia ye bakal, akopanza parlement. Panza parlement, par exemple, kodissoudre assemblée, akozwa décision, akokende mpona badécision. Donc botinda ye na décision ya ndenge wana. Non, non, alobaka botia bakal te soki bakopuse ngai. Kasi yango wana eza kaka façon ya koloba. Biso nde toza boye, toza badéputé ya mboka mpe toza badéputé ya motu. Merci beaucoup. Toza badéputé ya mboka. Soki mokonzi ya mboka asi aye na baproposition de loi, toboyi kosala yango, toza na problème na ye te. Tozorespecte take allié privilégié na biso. Merci. Jean Meda, nalingi nabeta sete mpo na baopportuniste. Liloba suka mpe yango na bango. Nakoloba liloba suka mpe ezali, nazobeta sete mpo na baopportuniste. Nazoyebisa, émission ezoleka na télévision, baservice ya sécurité ekomisa yango mpa président Fatshi. Bato nyonso tu oyo bazalaka na Kabila, oyo bakima, oyo bakoma kofinga Kabila mpo baganye sympathie na ye, aconsidéré bango te, ce sont des opportunistes. Ozosala allusion na nani? Ozoinsiste eloko wana mingi. Nazosala allusion na bato, il y a pas constance na politique congolaise. Ezosala mpasi, par exemple, koyoka Modeste Bayati lelo aza na banzela mosusu. Natangi mpe Bayati te, il est libre, asa vine. Nga nde kosite komba bato te, nazopesa nde conseil. Nabiki naza homme d'état et aussi pasteur, ozo comprendre ndeko na ngai. Il y a beaucoup d'opportunistes na politique ya Congo. Okomona moto abanda ofinga Jean Pierre lobi, jamais natanga Jean Pierre aye okumisa ndeko ne aofinga Gilles. Soki lobi ndeko Zulu azwi pouvoir, akomi kaka kobeta yango wana mabe. Constance eza te. Tala ngai, le frère de Jean Pierre Bemba, kabiliste averti, et puis je le serai. Naza kabiliste ya blague te. Kabila na pouvoir te, nakoki mpe kochange mpona luka sympathie pa Fatshi. Ah, peut-être mpo ozozela poste, ozwi nano te, ozotante na ba dernière chance na yo. Nayebisaki yo, vie ya moto eza kaka mbongo te, eza bilamba te. Eza mpe poste te. Ce que j'ai gagné mpa na Kabila, c'est fou. Est ce que ngai nabima trop, naloba trop te? Merci. Pourquoi se comporter? Liloba suka. Liloba suka yango, jamais da nga taki acteur politique, nayebi ke tokorécupéraka pouvoir, puisque objectif na ezalaki toganye baélection ya 2023. Mais nazoyebisa bato bazobenga FCC comme pharaon. Nazoyebisa bango ke nga nazo répondre bango, balanda ngai. FCC eza pharaon te, puisque pharaon azalaki na Nzambe te. Ozo comprendre? Yeba yango ke mokolo moko Israel aperdaka arche de l'alliance, baphilistins bazwaka yango, bake na alliance wana, arche de l'alliance, bake nango, croyait que c'était fini pour Israël. Ntango bake na arche wana, ese bakoka kosupporte yango? Basupporte te, bazwa badiarrhée, bahémorroïdes, baya kozongisa yango. Mais bien sûr. Moyen nini? Quel Bien bilan? Sûr. Na Congo, kaka. Mécanisme nini? Rêve ndoto? Nazo comprendre te mécanisme eza nini. Obeti bale pendant 18 ans, olakisi biso eloko te, olingi Pendant 18 ans, na 1 plus 4, na 1 plus 4 na kati. Mosusu na Fati. Lisusu na Fati koswana. 18 1 plus 4 na kati, na 1 plus 4 na kati. Honorable, Congo batikela bino. Arche bazo wana ekoya. Congo batikela bino. Arche ke kozonga. Congo batikela bino. Kitoko. Merci, honorable John Mopondi, député national moponami ya territoire ya Kungu na province ya Sud-Ubangi, député ya PPRD, parti ya Joseph Kabila. Ndongo sepelaki koleka lelo plateau spécial mpe pa na ndeko Zulu, hein, na Sembo. Merci beaucoup, merci mpe na ndeko Zulu. Merci. Mpona Merci, temps. Jameda. Merci na bino bolandi biso partout na Canal Kini mpe na CCTV, bokolanda mpe biso na poto na nzela ya internet. Botikala malamu. Merci na équipe technique, hein. Ndeko Moro Njambe mpe ndeko V ya Mbata basimbaki bongo bacaméra. Merci beaucoup, nde tokutani mbala sika.